Bon, toye lisusu nde nalakaki bino makayabu na ngai yango oyo. Esi nabandi deya kotia yango mungwa, esi natie deya mungwa, esi natie deya mungwa. Mais nakobakisa susu mungwa po fo mungwa mpenza ezala ebele, ekota mpenza na misuni ya Thomson mpo ebimisama makayabu ya bien. Bozomona nde naopakola mungwa, nakotia mungwa bo tina nsima nakotia mungwa. Ozomona boye mpenza ndenge ntango ozotya boye, ntango okofandisa yango na plateau bien na nini, ebobimisa bamai. Sikoyo yo bwakaka kaka bamai wana, bwakaka kaka mai wana, omona ndenge ozwa makayabu nayo esalaki ndeke ya kitoko. Nga asomba suba makayabu te mpo nakoma omona yango perte. Meme bakwanga nakoma osala na nga nga moko. Osomba kwanga 30 livre boye, kipuka eza nango na 30 livre, osombi, obimisi ebele bakwanga nango. Nga na se dérangeaka su te kote biloko ya kolia. Bomona nde naopokola yango.